balandi émission Lamentation mbote na bino ezanga présentatrice na bino Mikiamana ya émission na biso tolingaka mingi www.leurrevie pour tous ADPT en sigle toye awa na quartier Kimbuta na commune ya Ntsele pona kolobela sujet na biso malamu oyo epesi biso misusu pasi na mitema discuter ya mai ya komela pe ya kosalela. Nous avons invité na biso papa Benoît auto sala na eto lobela beaucoup plus pour un problème ya mai bo moins que ça di boso ya robinet nous avons na biso ya deux robinet awa o eza ko servir ba habitants nyonso ya quartier Kimbuta na commune ya Ntsele pour na kozala na mai ko welela tango pour na kosolela beaucoup plus na invité na biso ya lelo. Merci Tolanda. Première question na ngala zotuna eza boye. Si j'ai to lobela lelo eza discuter ya mai na quartier Kimbuta. Discuter ya mai yango to ko lobela na moni boso ya parcelle na yo eza na des robinets o eza wana papa Benoît discuter ni ya mai boza nango na quartier Kimbuta a to ye. Difficulté ezali que le fait que moto azouta musika azoya koluka bidon ya mai po asukola to alamba eza déjà difficulté. Alors pendant tokota koto oyo depuis 2010 totikala komona ata mokolo moko te agent moko ya régie des eaux keno na ye na aide bino na mai ou bien basala même ata constant ya millier bayeba difficulté nini bato ya koto oyo baza kovivre ata mokolo moko ti lelo. Alors on a ba propre possibilité na biso ya mike toza nango nde tosali effort ya kosala mwa mai wana po emeka kosunga bato mais bato toujours bazaka na difficulté ya mai. Baza toujours na difficulté ya mai malgré boza na ba robinet wana mais boza kaka na difficulté ya mai. Bakasi bato mosusu bazola na salité tout ça. C'est ça. Sikoyo ndenge namoni ba robinet wana eza mpona vente ya mai ou eza distribution ya mai gratuit mpona ba habitants ya quartier Kimbuta? Bon, mais koki kozala pe gratuité parce que eza ya régie des eaux te ezali ba effort na biso moko biso tosali po bato bazwa na un fisc mwa mai. Alors ce qui ezalaka yake non l'état akanisaki biso ata na mwa eloko po renforcer biso parce que biso pe toza pe koaccompagner pe chef de l'état na baaction na ye mais quelle que soit toza na bapossibilité mingi te mais na moke bato bazozwa mai. C'est ça. Ça fait maintenant combien d'années depuis aux ans commune ya Ntsele awa? Bon, awa on a côté depuis 2010. 2010. Les autres aux ans 2020. Aux ans 2020 oui. Ça fait c'est déjà 10 ans que pour vivre déjà difficulté à mai avant batia ba mai oyo. Vivre difficulté wana makasi ngamo ko bena zaki konyoko na mai. Nde sikoyo na banana chema yo esali déjà une année. Ça déjà une année. Tout ça toujours ko souffrir na baninga mususu. Ah OK. Na ko yeba source ya provenance ya mai yango. Source de provenance. Oui. Na ndenge tozeli yango. Non tout ça si forage eza na kati kuna. Tout ça si forage. Oui, batimoli basali forage wana ti toke ko atteindre mai na niveau ya 36 mètres. De tozi mai ya bien o yo servir là. Donc on a landi bien mai ope kuma ai uti na eza mai ya forage. Ezali forage ezali pas tozi yango pas moto so mo. OK. Donc yo moko melaka ngo déjà eza na ba inconvénient te. Eza na inconvénient moko. Kwa na ba quartier misusu okoke na mai ba mai misusu okuta omona obata meli yango esali libumu pasi. Non, tozali awa même bato ya nani ya énergie. Basi baleka wa bamela mai oyo. Balobi na wana oyo ezali obi sali vraiment inde yango esengeli bato bana. Boza na bakisi oyo bomselaka mai na bito. Oui, totiaka bakisi. Totiaka yango tosalaka ba entretien mai toza. Sikoyo papa Benoît tokoti na question moko susi nini oza nango mpona mai oyo malgré ezosoutenir bino mais eza mai te na moment oyo toza ya confinement toyebi ke régie des eaux na électricité apesaki accès na population nyonso azala na mai ya ofele azala na courant ya ofele mais awa nazomona ke bato bazosomba mai ndenge olobi mai eza gratuité avant moto azwa fo asomba bidon moko na combien na mibale 150 donc so moto aza na 150 te aza na droit ya kozala na mai pe te c'est ça. C'est ça. Yango na ye naloba sikoyo okoloba na bato ya mawa nini
papa na ngai Benoît koloba bato mawa nini mpona ka oyo ya bino na moment ya confinement oyo me bino bozosomba mai tandis ke na baquartier misusu bacommune misusu eza oyar na bino bazosalela mai ya leta gratuit. Non, neti esika nazali awa lokola ezali mai oyo eza na biloko oyo esalako mai wana ebima. Alors ceux qui les baby, ils sont bons pour tout sombre, ils vont comment ils continuent comme ça. Alors ceux qui l'État quand ils arrivent soit en moins ok, ils se peuvent linga tout ça peut battre mai ya ofele. Mais le coup là il est comme ça la mettre na mpanzi ya biso ya BAT zate. Yango bato zo continuer kusoma mai. Lelo ceux qui mutumo à mona à soutenir bino. Non, et vous allez voir. On n'a pas soutenir. Aïe, qui est na parcelle, non papa de notre besoin de soutenir. Kati kimuta oyo mobimba de soutenir. Et on a maïbo zalaka na susi botika na maï na bino ya kosomba ou bozala na sengo ya oyamba. Donc bozala na sengo en condition que ils soient tozala na moi eloko songolo oyo ko faire vivre pe biso na mabota na biso parce que biso pe toza na bana batanga ba classe tout ça eloko wana nde ezosungana no biso na problème. C'est ça. Donc eza bongo. Donc surtout landeli bien mai oyo bozosalela eza mai ya régie des eaux te eza mai oyo bino mo bosali na système ya forage tolobaka na sama belende ebimisi mai papa Benoît yo tsa mai wana na quartier Kimbuta awa na avenue na yo Kikwiti ba habitat ya numéro 60 ba habitat ya quartier Kinani quartier Kimbuta bayaka apesi yo 50 francs à du début ya mai soki aza na mbongo te aza pe na possibilité te ya kozwa mai. Bon non na eza il y a des fois na pesa ka pe bato mosusu ya pamba. Oh papa nazali mai ya komela. Oui c'est ça mais par rapport ya sujet na biso ne tozolobela wana eza yo tekaka mai okabaka mai wana sikopona bolingo mpona bolingo voilà mais mai eza ya koteka. Oui mai eza ya koteka. Oui papa na comprendre yo bien prochainement soki ya kolobela ezali tokoya kolobela lisusu mpona sujet mosusu ekoki kolanda mais bato ya mawa bazolanda biso na www.laireviepourtous.com bazolanda biso bato mawa nyonso bozotala biso monde entier. Quartier Kimbuta eza quartier moko kitoko tofréquente yango awa na réalisateur na ngai napesi yo mbote papa Serge Mbuyu napesi yo mbote mingi tofréquente quartier kitoko baza na courant toyoki ya ABC courant malamu mingi koleka mais baza na discuter ya mai par rapport ya ba commune mosusu eza libanda ya awa ndeti banjili balingwala bakitambo babanda lungwa bumbwe consort baza na bamai na bango chaque parcelle aza na robinet na ye mais awa tomoni fo omona mai na lupango fo oleka parfois 20 parcelles 30 parcelles oyo komona mai na lupango mosusu eza facile tokoza na mosusu aza na ndako na aza na difficulté ya komemisa ata mai ti kuna fo alue pusu mpo eyela ye kotikela ye mai na ndako vraiment ezokoarrange te nyonso ozolanda ngai na l'air evi papa Bodo Stoffel yo wana nayebi yo mon président jebisali yo ka mawa ya bahabitant ya quartier oyo si ya soutenir okoki koya kosoutenir bango na quelque chose oyo ekosala bien mpona asbel na biso ndenge tomesana kosala badon partout oko soutenir pe bahabitant ya quartier oyo parce que baza na souffrance ya mai makasi en tout cas bazosouffrir kozala robinet boye eza te raison ya kozala mai ya bonne condition non baza na bacondition difficile pour mai normalement motu nyonso na chaque parcelle na ye fo azala na mai mais tomoni awa mai eza te tomoni mai eza te yango tosololaki na papa apesi biso badetail ndambo oyo olandi apesi biso badetail oyo olandi. Merci beaucoup papa ndenge oyambaki biso awa. Merci. Oui. Oui, ce qui est bandeko wana basungi et aux appels malam. Parce que soit ina biso pesa yake non ba nyonso baza na mai. Oui. Ata biso tozana yango mais ezala partout. Ezala partout, ezala pa na yo te, voisin na yo awazala nango kuna azala nango kuna azala nango. Mai eza bongo. C'est ça, biso pe ceux qui makoki pe koki kozala. Et que tozana makoki ya mwa mingi. Donc il peut okende na ba fin fond ba bisika ba tonsusu oyo erejide zo ko komaka lelo na lobité toke su to sungi bango su papa Benoît na bosa ko tuna question est-ce que gouvernement na biso et soutenir na bino pona ba mai oyo te ata eloko moko d'ailleurs baso ya
basenga nga bataxe ebele mpona mai wana. Donc mpona mai oyo il faut bayofuta bango bataxe. Il faut nafuta mbongo ya leta. Donc gouvernement doit soutenir T enfin. Gouvernement doit soutenir T. Batama wa bolanda batama ya site nanga oyo na lingaka bino mingi bolanda eza passe mingi. Comme na quartier mo kitoko boye ba papa ba maman bazo vivre bana bazo vivre ba jeune garçon jeune fille bazo vivre na moins difficulté kokoso kokoloba. Bazo vivre na kokoso ya mai donc ezo arranger ba habitant ya quartier qui monte te. Mutu sa mao ozo mona ozo landa ngai ozo landa papa Benoît ozo landa biso donc il faut aux na mawa ya ko soutenir ba quartier ya boye. Il faut qu'on a vraiment na mawa ya ko soutenir ba quartier ya boye na mai bazangi mai malgré bazana courant mais courant ezaka ka vite ba français ba loba que c'est l'eau c'est la vie. Les années mai ezavi courant ezavi vite. Donc il faut ba ko soutenir ba quartier ya boye puis papa a déjà na initiative ya malamu avant de raisonner que non il faut na ça là forage na bimisa mai ba habitant ba yaka kozwa mai awa. Donc ils c'est un mingi ya ozana bato bata bolo kwa ba papa Beno baza bato non vraiment ya ko soutenir ya opesa loboko vraiment à 100%. Papa da baza bato non ya ko soutenir faut soutenir bato ya boye. Pourtant baza na mawa ya quartier na yebo azo vanda moun ki na sali 10 ans na quartier. Na vandi na moko na raisonner non quartier na ozo souffrir na mai na ta mai de façon que bato baza na mai te. Ce qui azana ebele ekozala nini? Pe projet oyo mama ezali ya lelo te. Oui, na sala projet oyo po esala manda 2006. 2006. Mais l'air na kendaka esika bateau basalaka forage bayebisaka il faut $14,000. Oui. Alors na moment wana nakokaki ko réaliser mbongo wana te pona salamai. Alors na mekaki ko patienter pona na luka ba technique nini na ko lisa mbongo wana po ekoma monta moko boye pona kokakotia mayo nde yango siko na yeboti. Motuna suka na ko tuna papa Benoît sikoyo mai na yo ofutaka ngo chaque fin du mois na ndenge otu bakamba taxe wana bayaka ko déranger que ofutaka taxe chaque fin du mois to ndenge. Non pona chaque fin du mois na no tokomi na wana te sauf que ba agent d'état ba lekaki déjà pona kofuta taxe na no ya libulu esika to zeli mai c'est $350. Bon les restes ya ba mikanda mosusu wana ba 200 ba 150 tout à peu près ba $1,700 pona ba makambo etalima. Mais pona suka sanza le ba to komina na wana. OK. Merci beaucoup papa na c'était mini vraiment. Donc si vous pouvez ça mbote. Bon numéro na ngai ezali 09 94 95 04 44. Nafandi na beya te awa na quartier Kimbuta na Kikwite numéro 60. Ngai comme na ngai papa Kikudi Benoît. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup papa pour ce que mingi batama bazu numéro to ebike bokoyoka ma bokobenga bozangi wana tendi na utulu bakaka bino nyonso ba président nango bozali kolo na ebike bokobenga pona ko soutenir ba habitants ya quartier oyo. Bote mama. Tomoni awa ozotoka mai na avenue Kikwiti na quartier Kimbuta na commune ya Ntele. To yeba. Discuter ni bozaka nango ya mai awa na quartier Kikwiti. Mai ndeza kapasi yango wana. Biso totoka mai. Yo mtabikisa biso. Oui. Yo ovandi musika ya ba robinet oyo tozaka nzinga nzinga mais oza na lupango ekangani te awa par rapport ya ba musu ndenge ezalaka eza na nsima ezo sepelisa yo koya kotoka bamai ke kuta soki mayo ezali te en tout cas eza passe donc c'est que boza na discuter ya mai te soki ya ye ezali te en tout cas ezala kama eza passe donc boza na discuter ya mai liloba nini okoloba na bato ya mawa oyo bakosuna bino mpona koya kotala na lupango na kombo nani d'abord mama Mama Adèle, na lupango Mama Adèle baye bateli yo mai ya na lupango ya Mama Adèle afutelaka baye batie mai uniquement pour na parcelle na bino bilobani ya ma okopesa na ya wana ndenga na yebisa ifale ye moko kolo lupango soki apesi akolo wana ndenga na bali kolo naza locataire bona kopesa réponse merci beaucoup maman. Sikoyo tosilisi awa epa papa Benoît ozokita mwa mokie lisusu na sebo ekotala ba habitant mosusu oyo baza wana po ape
tomoni bango balobi ke non papa Benoît asunga bango atiela bango mai tokita na mwasi lisusu totala baoyo baza na difficulté parfois baza na bapompe pembeni te nde papa Benoît atieli bavoisin na ye baza pembeni awa ozomekela mpe totala tokutana na nsima. Merci. Balandi ya émission na biso Lamentation toza toujours kaka na quartier Kimbuta tokiti mwa moke kuna place tozalaki ezalaki compte ya mai privé ya moto privé donc eza mai ya baforage tomoni eza mai ya ONG moko quelconque nayebisi biso eza mai ya château d'eau ndenge totoningi tozwa liloba moke na bahabitant ya kikwiti na se awa po bavandaka awa mpona batoyeba mai na bango basalelaka yango elenge nini. Merci. Régine Ekofo. Maman Régine Ekofo, tu sais pas par rapport à la difficulté à Maï dans le quartier na Dino Kimbuta à la commune ya Selo. Moi, je sais difficulté ni ngozaka nango pona Maï. Na ezali eza passe. Soko za 100 fois te mwanzo Maï ezate. Difficulté toza nango yango wana. Faut toza na ba Maï na ba lupango. Faut toza la bien. Toza problème à Maï makasi. Okosenga nini liloba nini okopesa na bato bazolanda yo libanda ya mboka partout. Pona mai popoza na facilité ya mai na commune na bino ana ka toza posa ba konjo bazali boso basunga biso na problème ya mai toza na passe koto na commune so toza ana BAT kota kinkole toza na passe ya mai so baza na moyen za masuyi ba osonso côté ya mai. OK, merci maman. Tokola toza liloba pa bandeko kuna teni boza nango côté pona mai pona moni ba bozo me ba bidon mukuna ba puku musu bozo tsa boye boza na difficulté ya mai makasi koto na moni. Difficulté ezaka ke po mai koto eza 150 bidon des bidons 150 donc oza des bidons mai be faut que ça 150 des bidons mai faut zaka la 150 OK so oza nango te so oza nango te moi ezaki mais à part ça donc on peut souffrir du sera mai faut so ma faut zaka la mbongo donc en plus to uta musika pour la mai donc ya mwana ka esala bien so bakonzi ya mboka batie biso bakoki koto nyonso na avenue ya te esala biso bien donc soutien na bango esala biso bien esengo na ye kozala nini soki omoni mutu moko ata bakonzi nao ya mboka te me mutu moko ya mawa aye na beya te na bino alobi ke no lelo nga na ye awa mpona kopesa mai ya bien na mapangu ezala na pompe nango esala biso bien makasi ezala makasi donc mpo na aide ndenge aoyede biso donc nzambe akanisela ebele soki tomoni mutu na bongo mpena esala biso bien makasi nde mpe toye nde boye tosepeli mpe makasi komona bino na présence na bino esala biso deya bien mpo nde boye deya boye seke makambo ya bien esali nini ezali donc nzambe asunga bino kaka asoutenir bino na moma ya confinement oyo balobaki ke na bacommune nyonso bazwa mai ya ofele courant ya ofele mais bino awa bazotekela bino mai ezo arrange bino upa bon biso koto oyo toyebi nanu te soki koto oyo eza ndenge nini me koto tosombaka mai bidon 150 na baconfinement donc vie eza pena mpe donc difficile tolobaka difficile me nzambe kaka asunga. Bonjour maman. Bonjour. Comment on a maman Astrid Tumba. Maman Astrid Tumba tusepeli koya pa na yo. Toyebi ke toza na quartier Kimbuta na commune ya Sele, n'est-ce pas? Oui. Oh, eza émission Lamentation. Touti likolo boye kotala tomoni mai ya forage bato bazotoka mai eza mai privé mutalobi asalango ye mona kati ya parcelle na ye abimisa mai. Et puis toye quelque part tomoni mai eza mai ya château d'eau. Ya château d'eau bazosala mai batekelaka bino mai ye nayeba boza na difficulté ya mai na quartier Kimbuta ou boza na facilité ya kozwa mai. Toza na difficulté makasi mpona nini mpo mai oyo tosombaka na bongo batekelaka biso mai oyo bidon mibale 150 donc ya 25 litres mibale 150 donc pardon maman faut avoir bidon ya mai faut payer ça 50 francs de bidon soki oza nango te omemi bana na bilamba boke na mosolo susu moko eza na se toke kosukola kuna osukola bilamba mpona nini mpona mbongo eza te donc soki oza na mai te j'ai compris ke oza na mbongo te disons ozwa mpe mai te okozwa te po badefisaka biso te nani mpe akodefisa yo puiske bachangeaka batravailleur du jour au jour siko naye akodefisa yo akepesaka pour les jours yani fosala effort oza na mai mama tokoyeba mai yango ya château d'eau eza mai ya l'état ou eza mai privé eza mai ya l'état te eza mai privé eza ya motu ye moko azali oazi na ye nde azotekela babita ya quartier Kimbuta awa azotekela bango mai ok donc so na comprendre bien mama lobi kuna tozotala papa réellement réel
papa otoloba kuna ke bango mai na ye eza ya mai ya forage ya bango balobi ke eza mai privé donc tasala ngo eza sous forme ya ONG moboye asala mai de façon que a distribuer na quartier mais ce n'est pas gratuit mai eza faut des bidons faut futa 150 francs bidon moko 100 francs soko za nango te ok na mai la source ya kusokola mai na bango babibana bake kosokola donc eza pasi mingi komona mama mokolo boye fo asomba mai soki aza na mbongo te ake kosokola mai kuna donc eza pasi banyoka mpe ebele bazali yoka donc eza pasi mingi eza vraiment pasi mama tokotuna par rapport ya régie des eaux na mai oyo bosombaka avantage eza nini avantage des abonnés puisque régie des eaux tant on a qu'il y a régie des eaux on peut consommer maïti un mois bah voyez le facture alors on a déjà un mois sur le prix facture on a facilité au foot à maï mais tandis que oh et tous sont chaque jour nous colocons en maï on pousse à la pompiter on aucun la pompiter puisque on a un bon côté aucun ligne ni aucun on justifie ni qu'il y a auto comme te mika bossam bon on peut ça la régie des zones des alliés bien pour la régie des eaux c'est sur la pompe to ba qu'il na ye sont des sites au foot soki lelo mutu moko amawa amonani aya na quartier na bino ala kimbuta na komina nzele amonani aya atia bamai na kati ya mapangu nyonso esengo na oyo ezala nini esengo na ngai ezala soki ezalaki neti mutu moko neti ya régie des eaux disons que mutu wana aza mutu ya régie des eaux atie biso mai na pompe na lopango mutu na pompe na ye toza na facilité ya kofuta mai wana sango sanza esili otia na mutu ke na kofuta mai eza lokola snel ntango atie biso bacourant ni toza na courant oyebi ke courant ezali nazokonsome fo na futa tandis que mai oyo tozosomba na mbongo sur place soki oza na mbongo te okosomba te bakopesa yo te donc eza pasi mingi vraiment eza pasi komona badiscute ya boye na baquartier par rapport ya bacommune lisusu tozomona libanda ya commune ya nzele awa na banjili matete limete etu baza na bapompe na bango na mapango ozomona lupango oyo eza na mai lupango eza na mai mais ndenge toye kovisite quartier kimbuta a tomoni mai eza na badistance olongwe awa mpo mona mai mosusu deka 30 parcelle 20 parcelle eza vraiment pasi mingi bato ya mawo bozolanda biso monde entier koyoka vraiment souci ya quartier kimbuta oyo eza quartier malamu mingi courant ezali mais baza na difficulté beaucoup plus pour na mai en tout cas faut soutenir ba quartier ya boye komona ba mama bo bavandi mikolo bakenda ko se débrouiller pour na kosokola ba mai musika place ba mioka baza eza vraiment kitoko te tozoni lio mama Astrid toyebi ke toza moment ya confinement oyebi toza moment ya confinement régie des eaux électricité bapesaki droit na population nyonso azwa mai ofele epuis courant ofele mais bino a bozosomba mai eloko nini okoloba na bato ma bayoka mpona likambo wana bato ma bayoka mpona courant tozwi yango bapesi biso courant tozwi yango ka ndenge leta alobaki bapesi biso mais mpona mai bakopesa biso ndenge puiske ezali ya régie des eaux puisque la régie des eaux azali leta yango apesi bandenge baza kuna bazotoka mai na bango baza na facilité kozwa 2 mois na bango sikoyo tandis que oyo mai oyo ezali nango ya régie des eaux bapesi biso yango te tozosombaka chaque jour soki ozangi okozanga na mai ya komela fo senga na voisine na ye mama kabela mai ya komela soki aza nango te otiti na mosolo banyoka kuna balandi bino kosokolika na source donc j'ai vite compris que eza par rapport ya l'état te mais eza par rapport ya bakolo onje wana ya chateau donné bazopénaliser bino papa Protos Tofel onje na yo ekoki koya kosoutenir baquartier ya boye onayebi oza mutamawa mingi ozosoutenir bahomme vieillard ozosoutenir baorphelin par-ci par-là donc okosoutenir baquartier ya boye tala nani onje mosu eza wana mais ezondimaki mai balobi ezala gratuit l'état kuta azopesa mai gratuit comme yaye eza privé azopréféré ke atekela kaka bato mai tandis ke toza na moment ya confinement oyo bafamille ebele bazosala te bazobima te bavai na bandako na bamoment difficile oyo ya confinement mais azocontinue na kotekela bato mai en tout cas mon président talaka ya bato oyo papa bodo talaka na bango mpo mpasi mingi tootelema moke komeka kozopesa micro na bahabitant mosusu tozaka awa tozotuna bahabitant ya quartier tozopase micro na bahabitant ya quartier bonjour mama kombo nani mama Rachel Kabidi tosepeli koyamba wana émission na biso lamentation toni toyeba difficulté ni boza nango ya mai na quartier kimbuta a na commune ya Nzele difficulté na biso eza kaka nde tosombaka mai de bidon 150 francs donc so oza na 150 francs te 200 francs te okozwa mai te difficulté na biso eza kaka yango wana na quartier oyo
kosenga nini na bato ya mawa oyo baza prêt mpona kosoutenir bino mpona kozala na facilité moke ya mai par rapport ya bamoment difficile oyo bozopase nango? Bon, tosenga neti na régie des eaux ndenge balinga baza na mai na bango. Non mama, régie des eaux te po tolobela awa mai oyo eza mai privé, mai oyo baotekela bino eza mai privé, eza ya régie des eaux te. Alors motu oyo ya mawa sans compter régie des eaux, motu oyo ya mawa komona aza libanda ya mboka oyo parti par là afepe te bakabola mai na parti oyo kosenga na bango nini? Bon, osenga bango te batiela biso mai po na fin du mois toyeba kofuta po kosomba mai ya par jour eza vraiment pasi makasi ole ya kofuta chaque jour tosombaka mai mais na fin du mois nakokangisa mbongo na ngai napesi facture na ngai ya mai. Eloko tozosenga bato ya mawa baya na quartier Kimbuta baya kotiela biso mai tozala lokola baninga tosombaka tofutaka mai na facture. Merci beaucoup maman, tosepeli mingi na maloba nazosala awa émission ezali mpona mai toza na souffrance bino kuna bozomela mai ya régie des eaux mais biso ala soki oza na mbongo te okomela mai te yango tozoluka moto moko ya bien ya mawa aya kosoutenir biso na likambo ya mai tofutaka ye facture par mois ezala c'est bon. Merci beaucoup maman. Merci. Merci balandi ya émission na biso lamentation ezalaki bien ngai présentatrice na bino bolingaka mingi mikiamana nazalaki wana mpona koprésente émission oyo na quartier Kimbuta na commune ya Ntsele mpona koyoka mawa na babiton bazovivre difficulté ya mai awa vraiment komona bamama bazosouffrir mpona mai po bazala na mai na ndako fo asomba mai en tout cas eza facilité tandis que na baquartier mosusu bazozwa mai na facilité nyonso po azala na mai na ye aza na mai na ye na pompe azotoka mai na kati ya lupango na ye mais awa eza po toka mai fo osote baparcelle mosusu poke kozwa mai na opesa liloba na yo papa na ngai Bordeaux Stoffel yo nani président ya Asbel na biso vraiment fo koyoka mawa na baquartier ya boye toyebi kozwaka na motema mawa mingi biso nyonso toza nsima na yo oyeba kosoutenir quartier oyo défense ke bazanga mai te même pas ya mai moye kaka oyo ya kosoutenir bahabitant ya quartier Kimbuta oyo biso toye kovisite kosoutenir bango ezala malamu. Napesi mbotre na bamembre nyonso ya l'air et vie pour tous kobanda na président na biso Bordeaux Stoffel na papa Katala Makalu Mustafa vice-président ya Asbel na biso pe na papa Mananga Pasi secrétaire général na papa Kumbu Madeka Fabrice coordonnateur pe na papa Koboy Tombe Jimmy conseiller juridique ya Asbel na biso na pesi bango nyonso mbote ya bino ya ngwana donc tozo continuer na site na biso ba élément ekoya na ba prochain numéro tokolanda ngo lisusu bye.